Temeke na bino bande ko balandi ya Joe Mac Show lelo to yeli ce soir pona ko pesa moi bande ko ebele makasi to ebike lelo ezali mokolo ya inga na mokolo yo banda kwa nzambe fuma maka pona ko kumisa kombo ya tata nzambe kasi na ebike bande ko dele baza décourager na marambo dele elo kana ningo ye bake makambo yo oza ko traverser yeba yango ke nzambe papa simo kimbangu akolekisa ngo amadina mokili yo mbala mususu tozalaka mingi concentré kaka na ba negativité oezo le kana vina biso mingi soko tali vina yo okomona ke vina yo eza malamu te makambo ebele eza malamu te meloko na ningo yeba eza nini ke papa simo kimbangu tata nzambe aza komona ba papa bazali komona ko kansa teke makambo zo traverser nzamba ebi yango te eza na raison oyo nini oyeza kosalama na ndenge oyeza kosalama ngongoyo yango na ningo yeba ke nzambe miso na eza kokufa te mais na kati na biso na ba vie na biso toza pe na responsabilité responsabilité aux ali na yango ezali o considérer makambo nyonso ozo ko traverser sikoyo ba tebele baza wana pona ko décourager yo pona ko lembisa yo otika oyo ozo ko sala mais ba yango ke oko traverser makambo oyo ozali ko nyoka manango ozo mimona lokolo komi yo moko bat bazana yo elongote to bat bayaka kaka pembeni na yo tango oza bazalaka na pasi kasi eloko na ningo yebake papa simo kimbangu amonaka na mulili makambo bat bamonaka te oko traverser makambo yo ozali ko traverser na makasi nyonso pe kozwa makasi pamba te ya lobi akozalaka mingi na bana ya ntiona tango yo zana ba mawana yo mokile pesi yo mokongo ena tango wana nde ye akoya pona koya kosalisa yo meza eloko moko nalingi pe bo comprendre ezali nini mokili oyo etambolaka na makambo nyonso mibale mabe na malamu mbala mosusu mabe oyo ezali koyela biso ezali biso moko nde moto azala kobenga yango pamba te tata nzambe atye yo molimo molimo wana ezali mpo esosolisa yo mabe na malamu mpo elakisa yo nini oyo ezali malamu nini oyo ezali mabe makambo mingi oyo mpe ekomela yo ezali ntango mosusu foti na yo ozali responsable nango ntango mosusu te me mingimingi ozali responsable nango molimo nzambe ezalaki koloba na yo kata nzela wana longwa na nzela ya bakamarade wana me lokola ozobanga kozala yo moko ozobanga kotikala yo moko olobi tika nakende kaka tala lelo okomi na makambo oyo okomi nango lelo mpo na nini ozalaki kobanga soki na boyi ndeko na nga oyo ozala na nga mpasi na okoma nga moko soki na boyi libala oyo na okoma nga moko soki na boyi kia mitie oyo na okoma nga moko soki na tiki mosala oyo na ndimi te soki na kozwa so mosala malamu mingi mingi tobangaka mpo na changement yango wana lelo okomi na bakambo okomi nango pamba te molimo ya nzambe ekoloba na yo ekolakisa yo keloko moko eza malamu te kasi mingi na kati na biso tozali kotia bato na bavie na biso oyo peut-être bango nde moto bazali komemela biso mpasi soki moto ya mabe alingi koatake yo akokende libanda te akoutilize kaka ba oyo yo otie pembeni bawana yo tie pembeni bango wana nde moto bakodetruire yo tala malamu na baye oyo bazali na yo pembeni eske bazali bato bakoservir yo mpo osala oyo yo esengeli osala ezalaka mpasi mingi moto alingi akoma moto ya mbongo alingi asala mbongo alobi ngai nalingi lelo nakoma na mbongo me soki otali bato atambolaka na bango baza bapauvre bato moko oyo baza kovivre vie ya malamu te yo olingi okoma mayele ozotambola na bazoba ndenge na okoma mayele yo olingi okoma mwana nzambe me ozotambola na bato balingi babar
ndenge nini okoma mwana nzambe mbala mususu ba decision otozwaka na kati ba vina biso esalaka ke tokoma na ba situation tokoma na mwana ba vi tala vina omalamu eloko nini oyo ezali ko sala yo lelo ozala ndenge ozali est-ce que zo banga changement est-ce que zo banga ko banda business wana est-ce que zo banga ko sala voyage wana pozo mona ke tango ko sala ngo tango musu ko simbate et wana kati ya vina yo tala malamu ndenge tozali ba ambassadeur ya papa Simo Kimbangu papa lobaki ba jeune ba ko tambola mokili mbo ba ko sala makambo ya ndenge na ndenge ba ko sala makambo isi mais lelo tozo mona ba age za ko avancer mais lo kama longe za ko sala makakate pambate mingi kati na biso tozo banga changement ozo mona bien ke milio wana oza eza milio ya mabe mais ozo banga soko longwe okotika na yo moko ozo mona ke ba camarade wana baza ba camarade pende ya malamu te mozo banga wa yosalongo verito lobi soki na longwe na milio ya ba camarade ebongo nana waya kotalanga lisusu tala lelo okangami na situation okangami nango pamba te oza kobanga changement ebele totondisi na liste na biso ya bandeko tala liste ya bandeko ebele me bandeko wana baza ba vraiment bandeko na ote baza bandeko alukuta na liste na biso ya ba Facebook toza na bato ebele otolobi ke oyo baza ba mina ngai bato ebele ba misusu 200 300 400 mais baza ya lukuta baza ya solote tala kaka tango zwaka pasi soki na tango na esengo okomona bango te soki na tango na oyo ya mawa pe okomona bango te mais tokole bango kaka tozobanga tokotikala biso moko ozobanga kotikala yo moko mpo na nini olobi ke ah ndeko oyo soki natiki ye ngai nakotikala nga moko makambo nazoloba eza na ntina pamba te ndenge tokomona ba réseau sociaux boye ebele tozomona lokola toza na bami ebele na ba vie na biso mpo tosololaka na Facebook mais toyeba ke nyonso wana eza na onka lukuta esengo nini kozala nango tondisa na liste na yo ya bandeko to ya bami ebele me na ntango na oyo ya pasi to ntango na oyo ya bisengo ozomona bango te nde balobaka camarade malamu na ntango ya pasi mingimingi makambo oyo ezokomela yo mingimingi bopovrete oyo ekomeli yo eza peut-être bato bantoure yo bato wana bantoure yo balingi koevolue te bato wana bantoure yo bazwaka makanisi ya malamu te oyo bakoluka ke ndenge tokosala mpo toevolue bato wana bantoure yo baza koresone mingi na se yo mpo okangami kaka na bango mpo ozobanga ke soki ochange milie wana okoyebi te soki okozala susu yo moko bamisusu lelo oyo ofandi na couple moko eza makambo mabe bazonyokola yo mais eloko ekangi yo kuna eza kaka ozobanga ozomona kaka ke souffrance oyo nazomona awa soki lelo na deplace soki lelo nasali boye ekozala na nga mpasi nayebi te soki nakoretrouve lisusu yango okomi na situation oyo okomi nango lelo oza kosouffrir ozomona mpasi olobi ke ah nanso na shwa te mais toyeba ke esika tozali toza responsable ya bavie na biso ndenge ozali responsable ya vie na yo kanisa malamu nzambe apesi yo shwa papa Simo Kimbangu apesi yo mayele alobi te ke yo oye na mokili oyo lokola touriste mais oye na mokili oyo mpo osalela ye oza na don moko oyo bapesaki yo oyo ezali ke yo moko kaka ntango oye na mokili oyo eza kaka yo unique asalaki yo mibale te do likambo oyo apesaki yo apesaki yo kaka mpo na yo mais lelo tozobanga changement ozobanga kochange ozobanga kosala likambo mpo bato bazokanga yo baza milie wana yoso mesai nango ndenge balobi yo olingi ovole lokola aigle mais oza kotambola toujours na badendon badendon bavolaka likolo te mais oyo olobi olingi okoma aigle mais milie na yo eza ya badendon mais okovole te ntango olingi ovole lokola aigle fo okangama na ba aigle soki olingi osala business mokolo mosusu okoma entrepreneur mokolo mosusu osala soki okoma soki nani kangama na bato oyo bazosolola makambo wana solola na bato oyo baza na makanisi ya kitoko nde ekomatisa yo likolo yo olingi okoma motu monene bato oyo ezokangama na bango baza na bato mike azokitisa nivo ya bato te me tozoyebi biso moko bato oyo baresonaka na se na bato oyo baresonaka na likolo eza banani yo olingi lobi kondima na yo ekola olingi okolisa kondima na yo me makambo oyo ekolisaka kondima ozosala yango te
oyak église te oyoka ka message ya papa yangenda te ya ba papa te utanga ka mukanda nzambe te me kondima na yokola ndenge ni yo linko ndima na yokola mosala ka misala te me kondima na yokola ndenge ni ko kamo atendenge lelo zalaka na mbongo te oza pauvre pas ezana na yo me za choix oyo salaka eza milier oyo pona eza makambo kanisaka na mutu na yo mingi mingi tango to senga kama kambo osengi pa papa tata nzambo lobi tata nzambe la lingo pesa nga mbongo me mbongo lingi ba pesa ba lukulu ba pe piso musala me makambo tiena mutu na yo eza makambo mususu mingi mingi makambo eza ka ya negatif yango na tozalaka na ngo foi o to yebaka ke eko salama makambo ya negatif mingi mingi to yebaka ke eko salama penza. Ah, maladu yeza na mwono na mwono ya kukufa na ye. Ah, yeza pasi. Ah, ngayi, ah. Nena hibi anglete bo na ndimi teke musala na kuzwa wango. Nga kutuba klasa malunga na tanga kite. Na ndimi vama teke na kuzwa musala wana. Ah, mwano yondenga azabu epinana mkuse na ye wana. Na ndimi teke bako ndima ye kuna. Tosala kafuwa makasi. Tango tulubaka makambo ya negatif na mavina yabiso. Melikambo ezake. Ulubake, tango nazo kene interview uyu musala wana na kutuwa ngo. Mingi mingi toloba angote. Yangwana tuka mwaka makambu ya mabeto ya negatif kaka yangwe ila kabiso. Yangwana mingi zali. Tango zali kutambo lana bayo zali kutambo lana bangona vina yo. Mingi pe bazaba ndekwa makila moko. Nebazo korizone na se. Metezo banga loko lato. Bota mi makila moko. Mwaheto matalikolo totika bangona se zate. Potozo mwana kondire toko zala biso moko. Mbala muso zui makansi kitoko. Ulubike makanisio na zui eza makansi kitoko na ina sala. Meozo banga milio za nango bibisa nango. Pama tozo mwona kukuzala yu moko. Mbala muso loko tubosa na kake. Bato basala kama kambu ya minene. Basala kama moko. Basala kama ibalete. Kolo Yesu, ye moko. Papa Simo Kimbangu, ye moko. Ba Martin Luther King, ye moko. Ba Nelson Mandela, bango moko. Ba Gandhi, bango moko. Ba toto ebi ya minene, minene. O basala makambu ya minene, minene. Basala akaka moko. Mingi ba umela na mokili. Mingi pe ba umela ki mingi te. Mepamba te ba banga ki te ko sala. Ko zwa decision ya changement. Balobike, biso toko deside. To sala likamboe. Pona ko evolue. Tabi toko deside. Pona to sala likamboe. Me. Toti ebarake, vina biso ezana maboko na biso moko. Makambo biso to linge sala malama vina biso ezaka kana maboko na biso moko. Dina lobaye moko mususu. Biso ba kimbangise to lingi ke lingomba ya papa Simo Kimbangu eba na mokili mobimba. Me tozo sala nini pona eba na mokili mobimba. To lingi ke batuba eba ke tozale ba kimbangise koma papa Simo Kimbangu elobama. Me tanke jeune kimbangise nini zo sala. Nandimi teke tango tuwa kina mwokilele mzamba sala kibiso batu. Azwa yi kaka ba makambia malamo malamo apesi batu mususu. Apesi wana baki mbangese te. Nandimite kapesi yi kaka mindele. Kutu biso walobiki yozwa na 3K. Me 3K wane zama buko ya nani. Me zama buko ya yonangai. Bamso zama ba don ya minene minene. Tuzo kwa kuitiliza ngote po tuzo banga. Tuzo banga kritik. Tuzo banga kwa soko bimisi li kanchona misa batu bako sekayo. Lilo utana lenge tuzali. Église qui m'a gagné, c'est côté en Europe. Moi, je suis un peu mais le temps n'est pas là, toujours y a foutre là. Depuis le temps, on a eu. Or, on a eu un peu de temps. Mais on a même capable de faire ça. On a eu un individu. On a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. Mais on a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. Tata nzamba pesi biso ba don ya ndenge na ndenge. Me pona kuitiliza ngo. Oso ko kompare ya ngona mutu mususu. Mingi bazo mwona lukula. Ah, ngana sepera mingi na via Jomak. Ah, fangina zala ngata lukula. Jomak na zala kuna na zala ngana Amerika. Me oyo nzamba pesi ye ya ye alingia ngote. Tata nzamba zaka enjisiste. A pesa mutu mwoko makambo ibele ya tiki batu mususu. Donc yeba kisigo zali. Decision ya kuzala malamu izana maboko na yo. Yomoko uzana decision ya vina yo. Soko lingi changement salama na vina yo, kotala pembeni na yo te. Kokende kotuna pe mutu te, zwaka ka decision ya kuchange. Lelo eglise, kibangise na mokili mobimba. Eyebani penza na ndenge sengeli te.
musala ya papa simo kimbango pe e yebani na ndenge singelite. Nataka edite video moko awa na ko luka moyenyo sona si sango lelo peut-être lundi na kota yango. Bokoyo kama kambu ya minene minene minene. Oyo ke ba media na biso elobela yango penda makasite. Yo sona pona nini? Négligence. Biso zo kanisa ke pona musala ya papa simo kimbango e tele mapenza. Ye moko papa simo kimbango to komona akobima likolo kuna afunguli mapata abandi ko sala. Etezo bosa na ke biso pe tozana musala to singeli to sala. Kukombo la isika tozali. Tala na liste na yo, ya ba mi. Tala na bato bazingi yo. Eske bato na penda bazali bato esengelo zana bango. Eske bato na bazali ya kukola penda yo lobi ke bato yo. Baza bato yo bako kukoli sangai. Ndengi na zana bezwen na kuma entrepreneur. Ndengi na zana bezwen na kuma kundima nange kola. Ndengi na zana bezwen na iba makambu ya papa simo kimbango. Meba nani baza nzinga nzinga na yo. Yo lingo yeba histoire ya église. Yeba makambo ebele we sala makala. Metala batu nini oyo yo zako. Baza ba zingi zingi yo. Yo lobike ah lingomba. Ah makambo komi awa kondime kiti. Me kondimane kiti metala batu zana bango pembeni. Soki yo lingi kondimane yo kola. Tala ba yo zana bango pembeni. Toza susu na motema ya kibo mutute. Tokomo nire batu moko baza batu te. Tala batu mususu komona. Neti awa. Na otanga kombote, matange zali, akufeli. Me toujours makamba separation ezana monoko. Ne kwa 26 a bengiye pra ko konsole, me azo rappele ke, ah, binobo ye bakake, to si to kabwana, to zala kasusu elongote, to si to kabwana, to lingite, bobe ta masolo na biso ya makambo na biso. Oso mwona? Na tangwa mawa, yo soi disant olobi ngana za mutankamba 3 égale à 1 mwana papa simo kimba on kyangani mais lakisa ona bisele nayo ndeko yo boyebanaki ndeko olobi balingi ba ndeko oyo balobi te ke baza na 26 to na mokoto mais atako to ko considérer ba onkaka lokola ba congolais kaka to lo barwa ba congolais ndenge za kaka ke na communauté ndeko akufi ba ndeko ona pe ya communauté congolais ba koko ya non. Le cola zamu to 26 jamais to komona epembe na episode. Siko yo lingi ko ndima na ekola. Tala makambo zana ngo moteme komi makasi batu ba komi le cola soki lo woni noal. Donc tala malamu sika to zokende. Pamba te changement ya makasi ko salama. Oyo batu bile ba koza surprise. Ne to lobi soki yo lingo ko mama makasi na likamoko boye. Yekola ngo. Yeba yango. Biso ba jumak bo toko yaka wa to pesa ka batu makasi. To lak saka batu makambo oyo batu ba inyoraka. Pamba tena milie na biso to inyora makambo ebele. Soki mundi moko aye ya lobi bon. Foto wana ya Armageddon oyo ba chaka wana. Nana kanga kango. To lintoye ba nana histoire ya foto ya Armageddon. Batu ba goloba yo. Okomi yo lingo ba no kesyone makambo. Batu ba golande la ye. Batu ba golande la ye. Ba no goloba na ye ke onire azo minimize makambo nzambe. Zomona, parce que biso to yoka akaka. O yoki makambo mo lingi ko verifye te. So ba ebisi ba bia, omoni ba papa martorel wana, bango bato boude yana bango, papa simo kimba o kiangani. Moutou azara yoki kaka boye mbala moko anzwi. To kwa vwe peke, le de kote, tango separation pe salami. Batu mingi, to zala ki, na position moko, parti pri, to lobi kaka, ah makambo yo shankam, beza ma be. Mais tu vas tu vas nous comme on a clair tu vas nous comme on a macambo et belle tu lui ah tu as tout à la paix bien il y a un colobaté ce qui n'deko asana 3 égale à 1 de asam tu m'abé de alinga ba papa monsieur c'est mon côté tu es qu'on découvrir que bate et belle basan à 3 égale à 1 basan ba kimbangi c'est pené à solo ou ba lingi lingomba ou basali kuna parce que basali karakuna ba monique basana ba onka akuna. Et lelo vi makambo zo sa malelo batona pe bakumi na kubanga. Okomona ndeko moko azo banga ko ya kozala na bino pemene parce que azo mona ke bakulukaleka ba problème bakumi na mobulu na mutu. Mais lingo lo bate batona baza batu mabe. Peut-être zo luka banga ba décider na place ba benga na bango. Na place ba sala bango mabe. Batika nzoto na bango nyo kwama. So mona. Mais lingo lo bate batona baza batu mabe. Lelo te ko découvrir ke batu bele baza na 26. Baza lukuta. Les autres ont découvert que ma version est belle, tu m'as fait ça, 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 tu m'as fait ça,
tomoni bela ke bate bele o batele bela ki so lo bazali o bazolo ba makambo ebele eza vrai bazali zomona lelo yo ekomi mobulu 26 wala ekomi onire ya maloba kaka okomona moto na munoko 26 e mais na munoko na yeta mso atonga kaba papa mosusu ya 26 quand mosusu za wana songi songi ya kozo makambo ya memiguna zomona désordre ekomi kotia na mutu na yote ke lukola tozaka na mutu ya zalaka wa suki na ngambu ya mokoto 26 mutu wana nde alingaka lingomba jamais ekomi lukuta mobulu ekoti ezo yeba na susu te nani azali nani kaka soko tali bien na ba detail ko comprendre ke bato baza bato ya lukuta yo pe siko zali ne tozolo ba mikolo yo polele polele sans tricage makambu ya kokosa eza susu te tokomi na tango ya internet tokomi na tango ya ba réseaux sociaux. Ah ouais, ben formation, ils ont exposé clairement comme ça. Ce qui m'ont dit, il y a un solo, à l'obino l'icam. Tout n'a yé, pas m'a tout, mouna qui a mouna Facebook, benga Jomak, Jomak, la ksangan an ba image, talaba l'obino l'icam, boye, boye, boye. Koyo ka soni, te? Misous bozana ba cadre na ba misala biska bokenda. Misous bozana ba chambre na bino bozana ba diploma nenge na nenge. Mais so komi l'église ou komi bolole, pour n'ak utilise mou wana ya bolole, bolole donc moto moko bo bazo me mayeka ka lokola train akomi ka boyoka parce que lokola balobi azala mundimi akomi ka boyoka oui okotala ye boye moto cadre munene mutamayele musoko mona ye azana inspiration pena papa simo ki mbango ya bien mais soko akomi na malingomba akomi bolole bakolobaneli kamba lokuta ndimi yango oh moni biso zaba ndimi balobi teke mundimi azala zoba. Papa yange na lobaki oya landi nzela na ye andima babenga ezoba soko ndimi babenga ezoba elingo lobate ke zala zoba papa yange na lobaki te ke zala zoba zoba ezandenge moko te na moto ya ndimi babenga ezoba ni to mona kala ba américain awa américain mi ki disi abimi lokola moto pauvre na mwa kilote na ye akaki na mwa li papa ko mona ye kuna na mabele ya zoti mola mabele. Mais ce que tu as dit, milliardaire. Milliardaire. Parce que moi, je suis un pauvre, vraiment, je ne suis pas un bis, je suis à San Francisco, je suis à New York. Au coup, je suis un bis, un train, un mati, je suis sur le métro, je suis un peu. Mais, je suis un peu. Ami qui dit ça. Et dès que je suis un peu, je suis Zala, mi kiti sa, ndima pa benga ozoba meko zala zobate. Ou tala ba raisonnement mosusu moto ya lingomba papa se mimba zo sala. Ou mona epe na mosala za cadre munene. Mais ou tala raisonnement na ye. Azo raisonner te lokola mouta fanda na poto. Yo mouta fanda na poto, ou za sensé ya ko raisonner na vitesse makasi. Na vitesse makasi. Pamate papa lobaki, surtout na vidéo mou na chan internet, bo papa lobaki, bafrika américain ou bateka makiwan. Bayaki la prophétie à papa Simo Kimbango. Batouana bako zonga. Bako zonga mboka. Pour na bayako la kisabande kona bango. Makambo e bele ou ba ignorak. Makambo nini ou bango na nzoto bo wala kisabiso tu ignora. Tu ignora makambo e bele. Tu ignora makambo e bele. Nyon so même ya nzoto. Tu chakana molimo. Ah, bon, moni molimo nzamba yebi kaka. Ye mungo eza makambo nzambe nzamba yebi. Même ata mutuazo kosabino. Pasteur wana zoko sabino nyonso koma kana molimo. Soko lingo lembisa kimbangi se lobaka ka oh izama kama molimo. Ali isuki ka wana. Pasteur wana zo ya zoko kosa bino penza. Azo sa la bolingote. Azo sa la pena buzoba oh izomo na miso abatu. Me bino bolobi izama kambo ya molimo. Me ba papa mi sa to tang bazala ke na biso ba laksa ke biso clairement papa Simo Kimbango to tang histoire na yede A à Z to moni makomba papa Simo Kimbango asali. A se contredire ta mukete. Papa denge na pe ava kenda lobi ya. Soki na zate. Ba yiko tuna bino. Papa ava kufa lobi kini ni makamba spesial. Abi. Bo tala kaka makambo na loba kamuko na mukolo. Makamba spesial zate. Me lelo batu ba ye. Baza ko yena makamba spesial. E bato bazo ndima. Eza bato baza sensé ya ko rezone na vitesse. Bato bato ndi ba diplome na bandaku. Bato ba lobi ki na sambe la ke bele mo li mo inspira angayi. Me, okomona ye, azo ndi ma buzoba. Oye ba bengi buzoba. Makambo ezana bunza mbete.
Isaya musuni, me azoni mabuzoba. Ogomo na bakoya na nzembo moko bo nzembo ya kosala, nzembo zomo na pena ke nzembo yo muto asali yango. Me ogomo na batumi kolo bazo yemba yango. Ne ti banzembo lokwa ne ti nzembo ya maman talulu. Maman talulu mwasi ya moto etalbota na raisonnement ya bat. Mwasi ya moto olobi nzambe molimo santo. Nzambe tata. Papa dialunga papa kisolo kelo kelo obenge nzambe esikoyo atiki biso na nzoto boye muto akoyata yebusanga ke mama na zaki mama mabe penza olubia mama na bazaki batamo butu abeta biso ba fimbo a mama wana taraba mama wana ba mama ntaluma ko mbasala donc deja na mutuka abo deja ndenge bakino bazalaka bakotinde na lifelo mais isa makin ndenge wana te tu es en train de me dire que je suis maman Tsalulu, je suis un peu bon dans l'église kimbangiste. Même dans la non kimbangiste. Je suis un peu bon dans la Gombewana. Je suis une famille qui est en train de me dire que je suis un peu bon dans maman Tsalulu. Et je suis traité le rôle de moi. Tant que je suis bala, je suis un peu bala, je suis un peu bala. Je suis un peu bala. Mais je suis un maman Tsalulu, non? Ya zalaki mama ya ndako wana no. Menda kwana zala yebana kite banani bana banani bala musu doka masolo babeta kawa na ba papa bango moko bakolobo mona mutako yabwe tang musu subino bozo lia ndunda misuni zate me mutu paya wana bache yeba cheli eloko pembeni me wana izo sama na misu ya mama no. Combien de personnes o bazo kula na gombe wana o baza batu ya kuna te bazana makila ya mama ntalulu te me bakola ka kuna combien na njoto boye, suki mutatea kwa ba, mama wa ependa asali. Me mama wa nalakufi. Mutu wa ina njembo. Nga inta lulu. Bana bo pesi nga imbeka. Bana bo pesi nga imbeka. Nga ina zali mwasi ya nibala bo mema nga ina nkamba. Bana bo zuwili babe. Dongo bana ya mama nsa lulu. Bapesi embeka. Kipavita tumba makina kombwa kimbangu fula mwana. Moni kipavita yeko tamakambu wango. Uyuki, azalaki kunini teto kompwente kipavita kutu kuna ndeni. Kipavita tumba makina kombwa kimbangu fula mwana. Nazo mwana. Pasi na bino bana wazali sukindeni. Ye wana amemi mwana na koni dombala wana nde na nzembo wana ya ko découvrir que on dirait na likolo crise ya bakoni na lifelo ekomaki pamata lobike ye wana amemi mwana na koni koni wana yango bokotumba mela donc ye wana kimpavita memi mwana na koni donc koni wana ezoki ne direction lifelo yango bakotumba bana papaki solokele donc beba chango okutana na koral ba mama okumona mama mwasi pena ya lenda penda alati liputa abakisi suna liputa msu likolo donc poa penda me azo yemba nzembo ndengwana ye wana amemi mwana na koni koni wana yango boko tumba mela bon donc na lola ba krisa ba koni ezata le koni ke lola ba ke tumbango eske anja ndenge ni wana ko se contredire moni mutazo yemba ngo mutapoto koral papa ki solokele. Oye, batinyo seba hibi, kezana ba jeni, koral wana ya poto. Mi maso yemba nzembo ya kulumbimi. Malembe, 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 toko koma, malembe. Bana bozali komitu na, so kito kene na kulumbimi, so to kene na kulumbimi te. Tozo, ezo kende pete. Pete drepe, kutika la kende pete. Miso kakawa na kaka na televizyon kakawa. Tolwa kena bino ke, match wane za bloke. Et l'eau est bloqué match en de pisse au clair. Et l'eau est bloqué match en de pisse au clair. Mouto yuaza, mouto yaza na poto. Faut en raisonner na vitesse. Surtout que vous avez un d'accord, tu as un diplôme. Tu as un diplôme, tu as un diplôme. Et mon père, soupe méchant, le latin cravate, tu as cravate na kingo. Vous avez un kaka yé, bah vraiment, tu as un sola. Et l'eau est malam, on a un malam. Tu as un malam. Mon limonine, ils ont un tamoussa.
mbala mususu makambo ezo yela kabiso eza ba posa na biso moko ba decision na biso moko yana lobi eloko na zolo bakakawa isika yo zali yeba ko decider tala ndenge na noza kadra na musala na yo tala ndenge na no uyaka na ndako na yo ba respecta kayo tala ndenge na la milier na bino ba banga kayo mo komi na eglise malgré ba lobi mekiti sa mo komi na eglise o komi bolole penza ozo ndima makambo ko boye oyo ki oko ndima ngote Ok, nous retournons à bon zambé quand zambé comme talobi, et si les cagans zambé comme talobi. Bon, papa Zako, taloba, qui n'en a pas d'agimbang, et mbadi, azakimbang, ou si. Non, papa Zako, faut aller dans ma cambo, ou papa balobaki. Papa Paul, faut aller dans ma cambo, papa balobaki. So quoi, déplacer, ça n'a à l'obi ma cambo, bien salé ma cambo, nanzoto, ou examo limote, que l'on va te faire la zambo, papa, le ou l'andiamo. On a osa bolole. Osa bolole. Bosikizenga me wana mutu azoku mikosa wana za bolole parce que papa loba ki ango clair confusion zate na makamba ngo confusion zate isa clair ba te belé to la to za to ko profiter na makamba ngo poto laksa de ta dame na biso mais les autres zo mona ke to za ko évoluer te même l'église to za ko évoluer te même la chorale évolution zate makambo ba to si ba leka oyo bana miki awa na ba Amérique ba zo sala biso zo mona ngo est extraordinaire Oh, les kambango ya grave. Tout ce monde a ma kambande, on est extraordinaire. Nenge joma gazo salabo. Ah, ye. Ah, mon tabou nenga sana TV, on a boye. Ah, ye koutou poaz ala kan Amérique ya mwana. Ah, naba mbongo, wana kuna zana mwokuna. Ah, biso ba oye. Falak na zana ngata na Amérique, ba grand monde. Ah, biso ba oye. Tout ce monde. Ba bilo kwa, pamba, pamba oye. Bana mike, moutou bazo sala. Bana, ba bébé. Tout ce monde. Azo sala, mais na monde il y a un qui bangiste ou yaza sensé ya ko raisonner la vitesse. Ya ko zoignon so ya lingi na mokili, mais azo kamwa makambu ya pamba pamba ya biki pour nan olobaki. Tout ça en retard. Dès que tout ça en retard, ce qui moutouna mouta kolite na monde na ye, tout tira la kabwe. Et l'on ne go salam. Et ben nos atouan nos la kaka. Oh, te kon pemben, te kon pemben. Yébi combien de fois tu sois comme pemben? La Bible te tanga kango. Na kata mkanda nzamba lobi tango asuka. Lobi kombe de siècle se legi. Tango asuke kukoma tango asuka tango pe manawe kukatana. Pe manawe silo, teki pe rien. Tango zonga kuna bahano tuna yo. Me yo, to pesa ki yo don. Ya ku change li kambo boy. O sa yana mwani? Ah bon, discussion les alaye kuna siko, ngata na mwani siko papa Simon ki sulokele. Yesko, tango zanyo loba siko nga piya nga kanda li na wena fana nda wana ya sute. Bon, gande si qu'on a notre la school, bon, il bon, pas Paul si qu'on a pas si qu'on a pas de papa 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 si apesi moko, asu moussou sa pesi 5, asu moussou sa pesi yemi balé, moussou sa pesi 10. Na mkanda nzame le tanga ango, ou yo ba pesa ki moko, atale alobi, ah, ou ba pesa ki 10, ake a multiplié ango, asu sou 10. Ou ba pesa ki 5, ake a multiplié ango, asu sou 5. Ou ba pesa ki mouke, moko, atale alobi, Awa wa ondire makambo ezali awa. Azu ya kekunda. Asa ela ki angote. Tako mokonza ya ki atuni. Abengu ya liboso, aye ya pesi ya. Ah, mosali malamu. Ale, abaksi ya biali. Zwa ya ngwana. Abengu ya mi balendenge moko. Ya mi satu, lukola, akenei kwa albi. Yo mokonzi. Ozana nguya ya kusakanate. O rekoltaka kupe siko konitei. Na mona ki ozaki na pouvoir ya kosakanate. Nen to lobaka. Papa simo ki mba, ngana fane nanga pona ebike. Yo moko ozaki na nguya ya kosala likambo ango. Soko linga ki na yone ba tebele bazolo bashiko. Soki papa simo ki mba, nga lingi yo makambo ango kotika la kabwe. Babuzo babia, toko sa elo kote. Yo kasi papa simo ki mba, pena soko a lingi makambo ango kosala kabwe. Or, biso ba tozo kwa influence makambo ango peza la kabwe. Change me sala mate ki atalako. Ozo mona. Ne, dengi mbope mkondja nobi. Ah, yo. O rekolta ka siko lonite. Donc, osa nguya ya gozo yelongo yoso lingi. Natala ki nabia. Donc, seke, asalinga je. Ali, ake kundango. Abitala moko yango, yango.
Abia mosali ma be. Olozwa ou tchata na bank. E mitiplie, atako mitiplie, soko zake na ombu bololo linko salate. Soko tiki onka abwe. Aboto liye wana, babuwa kena boloko. Dengi ba yiko sala komante ya balobie, na mkolo yiko sala bongo. Oyo bazana ngote, oyo bazana muke bako, boto la bango muke wana. Ba pesi yango na bato bazana mingi. Yo lilo frene ou linko salate. Olobi ke konflu yo, makambo pe ba papa ba yo gana lingomba ngo pe kombo. Donc yo olosa na relation moko particulier na Nzambe na hote. Ngam tato be tanga leba kweza Jomak. Oh, yo pe Jomak ango. Donc yo sa na relation moko particulier na Nzambe na hote. Tango bazo be nga batu, ba yako sala li kamoko bo ya malamu. Pona ko ede bandeko, jamais. Yo za la kawa na ka pona ko tonga. Osa makasi pona ko tonga. Ce qui n'est pas une gamme. Vous avez un thème à vous saluer. C'est son guerre à vous. Vous avez un bâton à banane. Vous avez un thème à salamina Facebook. Vous avez un fan là. Vous avez un Facebook. Ce qui est week-end, vous saluer. Facebook. Vous avez un salaire. Le bien, on a tongo à aller. Vous avez un mois sur maman là-bas. Si vous avez un château rouge, vous avez un château qui est dans ma kembago. Balambe lyo na maye bo ale. Moi, libou moi vimbi. Ma tame vimbi. Allez, bon, on a chambin tout à bon. Mikolo tole. Mais on se pose tole à moi. Est-ce que tu as le côté de ton ami, c'est le secrétaire pour ta la gare, Mikolo, ton lépreux, c'est tout. On va encore congoler dans le tabac. Relation à congoler dans le tabac. Ntaba. Les camons dans le tabac. Au gros, bon, maïe, pendant les camons dans le tabac. Eh bon, tu sais, maman, la bonne faute, tabac, ta la gare, tabac, Mikolo, na kwanga. Maman, la yet, maman, la outil qui s'assaye, la dame, la kwanga, mon robot. Bama kamuka ya ndengwana. Suki ba mama, yoko ba bosiko ba zo defisa ba saku mongo boyo. Kuna mama na mta zo defisa ngote. Kaka makamba, pamba, pamba ya mikuse, mikuse. To pekisi muta liate, muta sala business teme. Yon ba makamuru ya se kaka. To rezo naga jame likolo, to fana, to lo bake. Ah, suko nden toko develope likamboy. Ndengi tozo mwona ki tozo separe boye biso na biso. To komina bulingo mongo ya lukuta. Kwa mwona ndekwaza likambo, toko usale sa nante. Ndengi toko oza lake, suki ndekwazwi likambo lelo. Deux jours après, tu es aidé. Rien. On a dit que tu as une cotisation pour la ligne à la cotisation. Cotisation, comment est-ce que tu as? Maman, j'ai été qui? Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, Et comme il faut pas la maison, je suis allé à la maison. Cotisation, on a dit que tu as une cotisation. On a dit que tu as une cotisation. On a dit que tu as une cotisation. Zomon, yo pesiko lingina makambuna yo batuba ya kucha. Ya mkwana na baki ya nabiyo. Mwini bino batuwana. Ebele boza wana pe batonga kabino. Yeba yango ngana zo yebisa bino wa paske ngana za vwa ya basan vwa. Le vwa de san vwa. Po yo yo kango yo tatato mama u linga kucha makamba kodizasyon te. Na parwas na yo ba yeba yo batonga kayo. Ba yebisa kanga. Batonga kayo. Narubite ke yo zo landa siko. Meba oyu nyoso bako landa. Ubiye soka azasu yo wapi. Donke. Batonga kayo, ba yebi yo, chaka kodizasyon te. Usama boko makasi. Ni balubi batwa poto awa, nino ni ero po apeso dire yo. Ma boko makaku. Usama, batu ba yebi yo ki musalo salaka yangwana. Siku yo lubi ki bongalo kwa nazaki kimbangi sa grif. Onyo kimbangi sa grif, oba, tatana bangwa zalaka suki nani na lingomba. Pasteur, oubiye tatana bangwa bo ya umeli kala. Bangwa batu ba banda jete ki. Siku bangwa batu ba banda dirijan. Allez, yes, quoi, oui, le colla, yébani, bon, ah, bon. Tu vois, dans la moitié, tu vois, dans la poya, yébat, bako, yakak. Non. Bato, yazaka, tchaka, te, a participé à la magama batute. Mais la magamona, il faut botte, yébé. Boya, bo, aide, bo, sungai. Mais en tout cas, il faut qu'on ganate, na, moutou, à bundaka. Parce qu'il y a beaucoup de moutou, on a des injustices. On a des injustices. Tu vas, on a encore. La magama batu, balinko, moi, on a dans les raccordisations, ah, papa qui gagne, ok. Ce qui va tout 5 dollars, le cas où on a un bon ami Bendewan, ou si bon ami Bendewan, le bouchelier, ce qui 3,75 €. Papa, tu sens ici 300 personnes, elle est 3,75 € pour pécier. Pour tchak ou de montante pour pécier, tant qu'on a un kilo, on est finalement, on a bien, ok, Bendewan va aider. Tant qu'on a un fond là-bas, 3,75 €. Mais bien sûr, on a zone ça. Ce qui est ça, yo, m'tozo landa, est-ce que vous avez ça? Bien au déclarer au combien on a déclaré le bas dirigeant choral ngam noyu biso to andaka jete ki mende boko sala cotisation biso nga 3,75 €. Réponse est kozala yo kuto zu 3,75 €. Et boko ba oyo chakate wan mutema makasi yawa
tolingi ki kamarade ya lokuta ki kamarade to ki ndeko ya lokuta éliminer batu ya ndengo na vie na yo ko éliminer bango comme ça on bien mina te mais na mutu na yo ko tiate ke ozana ba ndeko ya ndengo na mona ye mutu normal ozomona mona ye mutu normal mais soki ezana tourna yo la ki sa bolingo pa ya ndeko ezala vice versa donc yo ko sala te ke ozana bolingo na ndeko mais au lingi ko contacter ndeko wana te oye ba pe santé na ete oye ba ta raison na ndenga sala ka ndenga ni bolingo na yo ezala bolingo moko ya maloba kaka ah to sa ba ndeko eh yo za ndeko na mama yo za ndeko na ngai mais lobi soko moni mutu a zui problème o mona na kati na Facebook yo wana komi eh boy tout ça lukuta fana na yo malamu kutu ozala na yo ozaka kaka lem zo na deux personnes mais deux personnes na baza ba vrai ba ndeko na yo tout ce bloc ba Facebook ya ba message ya lukuta so za na batu moko zo considérer batu wana yo zo considérer la ki sa bango yango oyo ke mama wana botaki azaki na problème kende na ndako na ye beta porte ko ki peta za muta trois muta soko ya wapi te kende malamu ya benga na yo kende yo pe mama o ba zo sala ndengo na yo pe na tour na yo pe sala pe yo ka ko sala kana okipe ka ko sala musale bele yo ka ko sala makam nani yango wana zanga ka 5 minutes 2 minutes Oli akate, olamba kate, usala kama sabo na invite batu pe ya goi goi bazali ya, batu ya goi goi wana wewe ya ba garçon na ba limba wana za, aza feneya, alinga usala te. Yega telekomande wewe abenga kanone ya nangle ba benga potato couch. Wewe potato couch. Donc pomme de terre ya divan. Na telekomande, ye asala kate. Donc aza potato couch, awa nangle ba benga ba onde wana. Feneya wa donc azama kasite. Alors, batu ya ndengo wana. Donc abuzalaka avandi azana ta ya wotonga parce que azana musalade. Ya lingi pe ko salade. Batu soso ki chance gouvernement ezo futa mwa mke. Ezo ki ne bo ala profiter ki pote to couch. Or na le wana ko profiter pe o sala makambu ya papa simo ki mbangu. O ezake ekoki pe ko bax la yo implice na vie na yo. Lelo tozana ba vie tozana ngo lelo. Pa mate biso moko to poni ndengo wana olingo koma mutu wa mbongo okoma na musala malamu me kangama na bato yo bazana misala ya malamu tala na paroisse na bino tala na milier na bino tala na quartier na bino tala na tour na yo banani yo zana bango ba résonaka bien oyo bazaki bazana ba boulot bien me kangama na bango ta musala ko yebisa yo ke ah papa moni biso na poto awa sala mwa kuro kuro esala longa 6 mois. Bon, et c'est ça nga neni. Tala on la soba démarche boko beti ko wana 6 mois après, aux 8 mois papier moko boya lo bando sala musala moko boye. Lobilo po komi bien. Mais yozo kangama na batuka ko basaka masoloka ya kutonga batu, masoloka ya kwanga, kuna ndaba basongi saki boye, kuna ko djoma makamba zo lo bana boko sala 2 heures di ta makamba zo la kaya ngwana. Jamais lo ko moko sala ba projet. Bo sala projet. Zo mona. Yana bibozo boya to ba raison na ka bien bazali. Bah tout bazar est belé ou bah résonnera bien. Pour moi, on a Facebook, on a bah vendu beaucoup sur la masola bien. Au fond, bien à l'obaga, bah négo belé, net en rubis. La carte est suisse, et votre roi, bah papa Nunez Gracia. Votre roi, bah maman Liliane. Votre roi, bah maman Pierrette Loussal, la carte est suisse. Sur les sucres, ok. Au fond, à qui n'a pas vu nous les amalamouté. Ils ont simbaté na Suisse. Et ils ont simbaté na France. Ils ont simbaté la Belgique. Ils ont simbaté l'Allemagne. Mais benga bango. Benga batouana parce que bango m'doua simbi Suisse. L'ouba, ah, si go biso koto, ben dengenin. Ah, maman Pierrette, l'ouchala. Ozala, papa m'ba yamala, maman m'outignon, soza na 3, oza na 26. So qui pose au monde à qui ils ont simbaté, so qui wapi. Mais na kat Angleterre, wana. Batou ba baza ki ba vanda pena ba 30 ans na kat Angleterre, batou ba maman B. Na Facebook, wana bon moun, wala Mayways. Batouana donc, azo raisonne ma gama minene. Ozo mouna. Nakata Belgique, batu bazali, ou bazake, souka fani boye, azo rezone ka marama minene. Alors, bino lelo, touza boye, touzo développe te. Touzo développe te, tou fani ka touzo kansaka ma kamka yase, yase, yase. Touzo beta tron ase, mbala msye kom le wasoni. Pasteur mou ba wouta na yesu kouwapi. Azu kaka mwa, yekul ne batanga ka Bible, aye boye ala sali, malgré touzo sekaka bango. Wona ba msuba totu mola bona ba chipoi eh pasteur azo gang lobe lobe ba su sale na bangwa ki toko ba sombi ba installer ba caméra ba bouja kango sute ba caméra wana pomba teza ya bango
Bache tapi na se ki toko muna za place basambe la. Me bisou ba ki mbangis. Kaka misapi, kolak sa misapi. Toso developpe te batata na maman. Donc ici, quand vous allez, t'as la monde na yo. Est-ce que Moussa la yo sa la kawana si vous se plaka na yo? Si vous se plaka na yo te. Et l'on connaît les autres zanga pour son Moussa la ou yo zo se plaka na yo. Yo quand tika ba beko, et sou kaka wana, na sa la ka beko, na sa me la ka ming. Yon mou na ka, si vous basse 20 dollars, ou sou koko tcha 20 dollars te. Parce que Moussa la wana zo sa les a yango te. Ou zan mouna papa si mou gimbang. Peut-être zo se mou sa la ka kou mou boye, y a 6 mois. Après kou wana mbala mou ba non mou na mbou gane. Bisonyo tola ba chance wana te joma ko moni ba msusu ba ya wakala ya ngwana ngana zana mkanda te shiko ya ngwana na sala ka bo dana ye bisa kende ngwana izana ba te bele ya ina poto azana mkanda te vina eza malam ko leka ba français e bele vina eza na malam ko leka ba to ba na mkanda e bele izaka ka milieni ni yoza milieni na yoza milieni ni model na yoza ni tangu yozo vivre vie na yo nani asa modèle na yo est-ce que modèle na yo za tata na bino parce que tata na yo a boko libino na bo pauvreté et loko yo yebeza ka bo pauvreté eh oyebika ba vie a matembele na miso ka okamoko boye ya mkeka ka mwa kwanga ki pauvreté kaka yo modèle ya ngwana yo zui ya tata na yo siko yo lobi yo pe bana na yo ko tsama pe na modèle wana ezaka ndenga famille biso bon biso bon biso to amso na famille a pauvre et sui ka wana. Vous avez dit que vous pouvez changer quelque chose. Modèle na yo zani. Ce qui modèle na yo, c'est par exemple que famille moko boye, bazana makam mabe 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 mabe. Ba to bazou koufa koufa belé makam belé belé yo pozo mona ka bonga pe bon ah biso ba oyo famille za malam te. Ah vous mona ka ah famille za malam te. Oyo nyo za makam ya famille. On dimi yango. Osobosa na ki yo ko kata pe singa wana. E ko za la pas partir na yo makam belé changer. Modèle na yo ezanini. Nani yango ezaki yo talaka bomoni ke ngana lingena koma boye. Ina bani ko travailler na koma lokola boye. Modèle no ezanini. Eza po mesani na milier ya batu. Oyo bazaki soki 10 dollars ba 5 dollars ko dia so ezo kumlo wa mbongo ebele. A cause na tem comme so des considérations 200 euros a pesé 200. Te yo za ba 5 et puis ya nyongo. Modèle na yo ezanini. Est-ce que vie aux vivre lelo est-ce que zapo aux qui chance té ya kuzo mkanda est-ce que vie aux vivre lelo est-ce que pour aux ana mkanda té aux asir et ça le kuta et ça pour na mama mkanda té bisho ne tokona mamboko ba meriko yo kuta ba mexicain awa et bele ba mexicain wana ba kota ka awa illégal parce que kota awa en États-Unis illégal et belé baza plus de 12 millions awa en États-Unis et les loba mexicain wana et belé wana baza ba ndako a son bandako bandako ba 400 000 dollars wana monsieur sou peut-être a compé pour ça s'il sango déjà et tel mon gars si ça go foot ba miso ko mona ye ndako bien musala bien ala superviser ce que wap et na ndako na bango na Mexique kuna zo tonga. Parce que les rayons qui ont a bête coopération, ils ont mis en place le coup de pas bande sale. Vous savez, modèle là, ils ont raison à mis en place. Ils ont dit, on a zappé, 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 on a vivre bien. C'est quoi le banin? Ah, on a zappé, on a zappé, parce que on a zappé, on a zappé, on a zappé, on a zappé, on a français, on a zappé, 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 on a français. Parce que l'accès, on a zappé, bien français. A ta verbe être a ebine ba konjiga ngote mais azo ko sala za vina eza bien komo na ina chateau rouge azo steka azo sala coopération pena ke nebe ba Chine eh o kute mena na ba Chine bo tout ça azo ke ne ba azana ba magasin partout so mo si go yo excuse na yo zanin mikanda naza mukuse naza munene na lo ba langue te nazo ksaka na ba langue les alukuta. Et ça, milliers, ou so, mécène, ango. Ou so, banga, so, kotiki, milliers, wana. Ou mata, ou so, mon, kouzala, yo, moko. Batola, si, bo, mécène, malgré, baza, ba, raison, arana, si. Mais, ou so, banga, ko, long, wana, espace, wana, ba, baza, yo, mata, likolo. Ou, ba, lobi, so, ko, tambo, la, gana, ba, dendon, ou, ko, volé, te, loko, la, aigle. Ba, aigle, ba, mata, likolo. Baza, la, ba, ango, zara, likolo.
yo kanga mina ba aigle, o kanga mina ba na ba dendon. Mais ou évolué te? Ou évolué te? So se pelaka mingi na makamu jomaka salaka chaka lobaka yupo lingo évolué, mais solo la ka mingi na jomakt. Loba oh na jomanga mbele na monda media bo, siko dingini. Tabo solo mingi mona mutu efonwa mio. Na masolo kaka. So mona li kamu bo salaka, ozo lingo sala business. Angala lingina fongo la maison moko boy. Mais kende kanga mala bato bata na ba maison. Luka bango na ba Facebook wana. Ta la bateau ba na ba maison. O lingi ke ozo ba vie belé na canal na ya YouTube. Oh, mais ta la si bateau ba na ba canal belé ya ba YouTube, o ba na ba vie belé, zo exemple na bango, sala makam de bango ba sala. Ne bi lo mona na lo bagawa, na l'internet na ram kozi na bango parce que na yena milliers makam de église ki bangiste Joe Max koyo, yesu kwa na top. Yesu koyo ale ki bango. Isa lo kutate parce que na fana ibo na tala na vie. Nadina sala makamboyo. Siko na ubanda ndengini. Na banda deja na bi, how do you make a viral video? What makes a video go viral? I started researching on that. That was my first thing I did. I started researching. How can anyone produce a viral video? How do you, what makes a video go viral? Money. Et là, on est sur la vidéo et qui ne soit check up vous et Vimbi. Bah, tu vas d'autres à la mou. On est sur la recherche, n'a pas. Mais il y a quoi, bon. The first thing I'm gonna do. Et là, on va le bousser en salle. Now, I'm going to those pages, channels, researching on YouTube's, Google's. Natala, bah, nani bazana ba vidéo ou yo et kenda viral. Et bah, ça la kendeni. N'a pas ni quoi pondre na bango. Et chance, n'est-ce pas, il n'y a pas de belé. Moi, je vais vous dire, waouh, si vous avez une vidéo, vous avez une vidéo, vous avez une vidéo, ah, je comprends. Moi, pour na kanga mina batouane. Mais dans le vidéo, on a un tchawa. Beaucoup de vidéo, on a place et outil, on a un original, on a un allusion à l'internet. Place et outil, on a un tchawa, on a limité les cabades sans vie. Peut-être 300 vies de ce que nous avons causé, peut-être 400, tout chacun 400 vies. Mais là, si, tant qu'on a la cocha vidéo, na, na mokolo moko ekoleka déjà ba 500 vies, na journée mokak. Et ça, pour la pambate, et ça, pour la tala qui na dit, oh, si ko makamba simo ki mbango na yina sala, na yina chama kambu ya lingomba, batu bazo kosa ka batu. Na lingi si ko ki nga so gana che batu bala ne bele. Siko, quelles sont les stratégies? Zomwa, ba stratégie na rosala. Dans le balé, fona kole siko yo, na batu oyo, baza, na ba vi e bele na YouTube, na yeko la paye na bango. Na ba niko yeko la batuana, na ba niko etidye batuana. Batona baza ba kimbangi stete. Zomwa, na ba niko etidye batuana. Premier kamera na sombaka, kamera professionnel, mouta tekla kangango, azaki moutu azala ki realizateur ya ba film ya Hollywood. Vous avez un réalisateur qui est quitté, l'internet qui a été pas, l'autre qui a été en train de se faire. Allez, je vais vous dire que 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 je Azuma nenga zo sala makam na mona kole na ye ani kola ani lo bana makam na mani ko sala ba recherche na banini na ba réalisation ne ba réalisaka azu landa na batlo kola ba Spike Lee ba Mel Gibson ba to ba sala ba film minene minene na bani ko étudier bango na ni ko sala étude ali est-ce que moto so ngo kota na makam moyo est-ce que faut qu'il ni na ba classe est-ce que classe mi de sala ga ki moto a sala bona ali ko sala ba recherche wala nyonso place nena ko comprendre que okay ko tanga la yo ango mais loko ko sala yo ko chakombo eza oyo yo ko produire ba vrai réalisateur bo yebi wala minene ba directeur wala minene minene wana ba ba sala ba film minene minene oyo bo yebi moko na bangote akoma ki bongo pona diplôme na ye mingi ba koma ki bongo a partir ba film ba sala yango e komisa ki bango kuna
jamais moutakwa engagé yo, yo comme directeur ou boyo tout ça pour na ke, ou yo l'accès à diplôme. Et ou ça la ke, par rapport yaba, ou yo yo, ça la. Yo ebi Mel Gibson pour nanin, pour kasa, ça la ki filme ki ngandi. Ou yo ebi Spike Lee pour nanin, et ça pour la bata, ça la ki filme ki ngandi. Ou yebi kingani pona nini. Eza po ye muta sala filme ou Star Wars. Filme. Neti ou parmi batuwa kanaza ku ye kona. Ye kona na pare na bango. Moko na bango a sala ki. Arbi a zwe exemple moko abe. Moni filme kingani. Filme wana bidje nango. E sala ki 200. E sa na YouTube wana bosa en titre. Filme wana bidje nango. $280. Na ba kamera na ma kamunyo so $280. Mais film on a l'air bah y a un festival y a film et produire $2 millions. Donc c'est le baki malam souba matériauté parce que l'air à ça les films on a combo kei car on parle baki nani on a oh Jomak on a ça la film qui gagne et ça le voilà boy ce que je vois bien le boy ben a Jomak ce que Jomak a y a quoi loba ou pour y a quoi pesa nani boy oh Jomak on souba nani oh souba nani malam outé y a évité. Kasi joma kwa ya kimbangu 21. Joma, nawa ya buku tana YouTube. Puku muna ye, talaba video. Plus de 4000 video. Plus de soki 5 million de vie. Soki kombe de million de vie. Oyo izana ba YouTube wana. Oh, kasi ye muta cha video wana ya jite. Kwa izana 200,000 vie soki kombe. Oh, kasi ye mutu wana chala ki video ya kingani. Voila, dengu wana. Isa ya kiteke na lala kina lamu kiboye. Bana moga na bandi ale na singi pasmo bani ba mso kwa Jomak. Tango ba dana fosa la kama bonde lia. Omone osambeli. Ale komso bengi komwa kimbangu. Po eko zala su yote. Eza ka kimbangu. Eza lukuta. Eza kuzwa likambu. Mogo bo izana ndenge ya boye. Ochango na ndenge ya kutenga mamutu na sema kolikolo. C'est vrai que ni kamunyo so nzamba espirat. Me nzamba tango wa saliwa sa chango. Uzuru kwa ngusu defo pwani. Tango wa salio achango, nzambe ya boto la kelewa mtite. Siwe yu lungo defa koma. Mingi toko kuma lukwala like, leo kwa nako sala, ego produye kwa lera nako te. Soka lobike yu uzali, uza poet. Otika li poet. Na masumu na yu uza poet. Uzo mwana. Soka zake, yu uza suka na ba realizateur. Ye muta cheyo ango, tikali ango, na masumu na yo. Batu bako lupa kwa yaza muta masumu. Te, na masumu na yo, utikali nini. Asa pesa kiyo ango za ya yo. Usozu ango. Don oyo zana mwoseki Jomak. Tango parmi ba don bazo pesa ye, balobike. Ye azana kapasite alika mboye. Jomak azana ango. Na sambela te, ekozala bien. Paske muta pesi ngango azan papa sumo kimbango. Voilà. Tona ba tebele ba na ba don ya ba lang. Ba tebele ba zana ba don ya kubeta bale. Ba tebele ba zana suka na mathématicien. Donc ye pena. Donc tanga bo ye le ek mwa ba problem mwa ya nini na mathématique wana boye. Awa ba te yon asambe anan po na azwa inspiration. Mouni ko banga wana ye la rabiso. Ozo mwana. Ko banga wana. Ba mbate. Yon mwa ko za sirte na likambo zana wana kati. Ozo mwana. E sa loko la. Yo bwa ki ngunda. Olobi ke ovana na Selembao. Obotame na Selembao, na zona Selembao. Te olobi ke yo uti na Brazzaville, okoli na Pointe Noire, na Villa Mpaka. Te olobi ke yo obotame na Angola, okoli na Luanda, na Saputo, na Golf. Siko, babi ale, yo woya intervino mo bimba, eko se baze kaka, o developpe kartye na bino wana, histoire ya place mo fanda ki, eza la kandenge nini, ba ville nene za pemeni. Bote la ba vre de reaksyon. Mouto yo akoli na kuna. Ako zala lez moko. Men mouto yo akosi ke aza angole. To akosi ke aza kinoa. Men aza na angola. Mona men kishasate. Babi yo, intervyu na yo. Bako tuno kaka, zona njili o yo fani. Makamuni na minene o yo za okoli kuna. Lelo za na 30 ans. Okoye pisa biso, to solanan pona zona njili. Njilwa. Akoli kuna. Aza lez. Tam sou moun asepeli. Li bon nela e seconde. Pap. Ah, ok. Merci. Mwen pa si mwen kimbao.
Mais Mouto, Aza Angolais, Akola Nanjilite. Ma pesa qui est ma phrase à remémoriser. Mais tant que commune on a nasi li prière na yewana et vous ça va 2 heures du temps ma beaucoup les autres tremblé à ko sala ba nzambia mais papa Simon Kimbangu yo vola tangai tout ça à ko benga na sia ko benga papa Simon Kiangani a bengi donc en sala ba ko belande ba na ba age mikolo ko ba bo nazo puissance papa Simon Kiangani nazo ya papa Martorel nazo ya maman Kwakiadi nazo ya mami Céline nazo ya papa Arma comme ça allez na sangisi ngo po ton na pene sala bena makasi. L'autre jour, il a téléphoné après. Il a papa, de a dit, papa, pardon, il a dit, on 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 a dit, comme ça, on a dit, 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 moi na Delvo, moi na Oboye. Mais on retourne à Ebabi, moi, il y a un bosseur exceptionnel. Il y a le but qu'on a. On a moi na Yabandal. Boye exceptionnel. Bandalung wa Bisengo, par exemple. Boye exceptionnel, ba star ou yebi, abino ba kolela la Bandal. Banane. Boye exceptionnel, zone ou ekangamina zone ya Bandal les années. Et ça biso comme ya wende moko kaka to na ngo besoin ba bi remplira pe ça biso ba star o ba kola na nani to za na mo na mo wa bandala za wana ye pe na ba kolo bandal penda donc ye si quoi confirmer si c'est vrai ou faux ayebi o pété allez si quoi allez yo si quoi les places wana ba koma ta biso ba sale lieu choix multiple ba le bibo na zone na bandal allez wende ye le koma ba wende mwen si ba komi si quoi yo le bi fana boyale. Ufana na zone kingandi au komale wenze ya boye zone kitambo ikangamana boye na zone bandal zone boye boye tuba sangi sangi siwana soki siki tuza choix multiple kusala ka tabia zone kangamana nani wabe ya kitambo na bandal ngalema ya selembao legacy ale ya mibale ale ba star ya zone bandal banane ah King Kester mené à la revente dans la balabala Kingandi, dans le bouzi, ou en a donc Kester, à la revente dans le bouzi, boué, boué, numéro boué. Oh, Sunani, ok, Fali, moi, la bandale. Zomon, Nani, Kuna, oh, Sunani, allez, au Baxi, Baxi, goûte, belé, on a tiré, moi, belé. Au Baxi, moi, on a ma tabisse. Bon, Siko, bon, la bandale, on a Siko, bon, Siko, et puis ça, Bissot, ma camouille, la minée, ouais, ça, on a. Au Kucha, yango, donc, la seconde, pas au télé. Tant que vous avez un peu Zom kanda. Et salama. Je suis dans le commun de l'Afrique du Sud, ou en année ou ebi. Bouraga. Question de la ramoko. Officiel à la migration. A tout tout là. Bon. Yo lobi, oza nan. Bon. Yep sanga, ba zone ou e kangami, na zone ou yo bandego fan. Ludikilu. Ludikilu, on va passer mon bang. Moutouna et la guyangwana. Allez, na ebisye. Oye na, oye na, oye na, oye na, oye. A l'aise. Interview pas ici. Allez, vas-y, m'kanda, allez, pas y'a moi. Vous savez, moi? Donc, et l'autre, y'a un gros siro, y'a yo, y'a pessi yo, y'a yo cadeau. Vous bangate, vous allez l'aise. Vous savez, moi? Tant que tu as sir, ma bisou mon côté, y'a moi, tu commagas, n'est-ce pas, tu commagas. Ou n'est-ce pas, les cambois. Vous avez contrôlé, vous avez contrôlé la moté. Pour, vous avez sir, la moté. Donc, ici, comme ça, vous allez, m'baramoussou, makambo na ba vie autre vivre ezapo biso moko to poni ya ngonde ngwana batu oyo to milier oyo biso tozali ezali milier oyo to ngwana tozala te toza ko raisonner trop na assez tozo beta trop na assez tala le lone do comme to ko ka ko évoluer te ba vie na biso e komi ba vie moko boyo mona ka ni so ko za so balobi ale papa boyo na ba 20 boyo donc faut calculer ka ah ouais calculer bena zo tala boyo ah sko ba 20 ans ah tu as 20 ans à faire que tu as et la faute na yo moko. Et la faute na yo moko. Dans le bité, que bateau, ils appellent la difficulté, mais ce soit exact. Tant que dans le bas, bateau, il va résonner quand on a négé ma camo dans le bas. Comme ça, le bateau, quand je m'en suis dit, il va tout ça, pas si haut. Mais l'oko ni n'est pas stimulé, pas si haut. Vous avez dit, ma lobby, ce que vous changez d'engue aux hôtels et la ma camo, ma kambozo ta la paix et qu'on change.
soko zo change ndengo zo money la eloko eloko wana zo tala pe ko change zo mona tango yo zo money eloko wana forme moko boy bato mosusu ba lobiale soko che mulangi par exemple mulangi ya mai mosusu zo mona ki mulangi ya mai wana ezanda mulangi ya mai oche mai katikati zo mona mosusu pa ina ya zo mona ki mai wana ilinge sila bon voilà on a bien pour la route à la kending tout à l'heure macam aussi moulin ya mai oche mai katikati oui nango mutu mususu tabatou ne vale kende route à la moulin ya mai on est comme une poto zom sus mususu aye boy réponse na yeke mai wana linge sila mai ilinge sila mais mususu alobi mai ilinge tonda mususu azomona na ndenge positif mususu azomona na ndenge négatif. Mingi tuza ndengwa. Mususu pona ye, mai etigali ekomi na katikati ya kotonda. Mususu mai katikati ya kosila. Batumi bale, melokola ba mbaso mwone langona, ne mususu mwona kama mayo yo, donke, ezaka katikati po etonda. Mayo yo, ezaka katikati po esila. Soko chanje nenge otale laka makamu. To eloko, eloko wana to makamu po zotala, eko chanje. Soko yo mitaye laka nenge nini. Situation a eu aux hommes, on a bien, on a ils ont dégainé. Par exemple, si tu as tout mes camoufles ont changé parce que ma camoufle sous-sol a changé, ils ont comme ma camoufle à vie normale. Ils vous en ont été belé belé à Matthieu, belé à belé à Exode. Au salon de prière, à l'élo, banda le bin de changer, t'es faux. To changer ma camoufle, oh papa d'engain à l'obaki, bah africain, américain, bah y'a bah l'axabiso, bah ma camoufle y'a mi-ke, oh tu ignorac, tu ignorac, maman, belé. Seigneur, à ma moue belle, pèse à influencer, pèse à vie, n'a pas à mon colon, mon col. Place aux alliés, où l'ingo évolue, au lobby, au comme, et l'eau, mon robot. Mais, aux autres salades, aux autres salades. Yo l'ingo, au comme, à qui bon, n'est-ce pas, salibo, la ligne, na, canal, wana, batebele, balanda, pengaï. Oh. Kasi, et l'eau, quoi, ça, les alites. Au ligne, batebele, ma comment, wana, yo, donc, ça, va, vidéo, chaque jour. Ça, va, quoi, jomak. Yo cause la tête aux a vidéo mongo chaque 6 mois vidéo mongo soit bah nga ko tba vie ngo bat batala la bangote ah pas ko tala te o lingo yebala oh kasi le gars les sa télévision bat ba yeba yo le gars sala kama kama malamu o le ki kuna zo la sabatu ke yo mto zo sa information yo boy boy tout ça o lingi batu ba mona ke yo mto la za kitoko oh kasi la tarabila mba kitoko ko kola te la biso ba mpondo te na ba kwao oya o bimili boso kanga so ba photo ba blamba ezanga tina bato ba koseka yo ozo ke mifu then yo moko ozo bona donc eloko wana yo lingi faut travailler pour komana kuna place yo lingi eko ya te parce que o tchanga na makanisi na yo ozo zela siko papa sumu mbango abeta ngonga abeta eloko moko boye comme ça isala mandenge yo lingi donc place aux ali décider ta la vie na est-ce que lingi bi ozo banga ko changer o yozo sala sikoyo po zo mona ke na otika langa moko elo ne zo faire douter yo changement oza ko banga changement na nini po tika la yo moko po monike on dire oza suna batute po monike alors tout ala makambo ezo ila biso lelo eza bato biso to kangami na bangona ba vina biso bato wana lelo bazo tcha biso na point wana pe o ye bien o bien. Kesho ki lelo uzawana, okumaka ko lela lela, okumaka ko yima yima, ko loba loba. C'est parce que, bato yo tchena mili na yo, bato keniko tonga yo, bato yo salisaka, bango ba lingo salisa yo te, bato loba loba makambo, zanga tina kombo na yo, kasi sa po yo, kangi bango na vina yo. Ekomina tango yako lache ba makambo sus. Zwa decision. O lingi ke, oza laka makasi na makambo na yo, yo ka makambo ye pesa ka makasi. O lingo koma mouta makasi nebiso saka sport boy. Kota la kaba filme ya bate ya makasi te. Kota la kaka filme ya bate ya makasi kende na sport. Ye kola sport. Sala sport. Po koma pe mouta makasi neti nini wana. E zaka teke yo fanika mouna nina kubo. Kota la kaka televizyon. Ale, lobi lobi yo lwe. O lingo koma mouta mbongo. E lobi de kota la kaka nini bote se te. Ye kola makamu wana. Kangama na batu wana. Lobi pe. Okoma okola batwana pabate makamyonso izanga te soki na molimo te talelo ne tokom tozo banga changement
tozo banga pour le Cameroun boya ah, bon gala pour le battre pour le Cameroun limo nako défendre était pour mon limo nako bimisa voix nanga te nazo banga pour makambi te décider ce qui ne connaît pas la trois égal à un yo yo bagade la monsieur yom tobude la qualité yo kené kené le talaye yeba yango ke 26 3 babilo ko wana ekomi na mobulu moko ya kosakana te ekomi siko na tango ya individuel donc biso ba individu na ndenge na yo moko tala tour na yo ko pese skiz moko te loba ke nga makamona linga ngo susite na malamu ba bengana yo esika yo zali ba me ba peso et combien de bateaux aussi ba loba nga je m'a yo peut toujours comprendre yo yo ba ka yo dans mon 26 tant yo ke na kana loba ma 26 au défendre mais sigo to moni kuna si ba funda ngai penza na papa ba bengi papa moko ba bia je m'a kwa to comprendre soutenir ni yesu kona kana na yo wana alo kama ta mamba ba ta 3 alo chaka kuna sigo to zomona zomona ngana zaki na mona ki musika nebi ke makambo yo ezo ko yela biso yo tozana ngo eko si la eko mi na lere moko batu baba niko kolisa en pona kaka bango soki yo lobi koza muti ya bolingo ko pona batu yo kosola na bango te ko batu ke pona kana 3 o soanete 3 kana 26 o soanete non zana relation na batu nyonso me loba verite zana kana verite na munoko na yo verite na yango yo komi so muti munene vérité wana yango e ko komisyon mutu munene ngale na lobaka wana lekaka so na lobali kambo na ba video na bani na lokana ibika na lobaka vérité na tchaka mai na munoko te na loba vérité vérité wana yango na kaka soki yo po monique joma ma mazo beza ya solo joindre nga na monde na yo ya makambo na yo na paroisse na yo na isiko zali kolinga so makambo lokutate bakosa ote ka wale na makambo li mwanza mba ibite soko moni na ne dola ba papa na biso boye papa moko lobili kambo eza contre makambo ba papa misato ba bongisaki kolanda ngote moto aya wala te parce que surtout zakana ba na ba professeur na biso pa ibele ba za bongwa na ba Facebook azakana professeur na ye moko boy professeur na ye wana zali tata moko musicien lokwa bango ba tamala pa fu malongo ye siko ende mutaib sale makambo ayo ke la kae zo mo swili kambo fa chekena na professeur na ye non si vous pensez que vous avez un marteau, vous avez un marteau. Linga ou développer vie dans la nègre na yo ba vidéo belle dans internet toi là auto tcha papa de ngien na zo loba makambo azo loba ngo clair vous en a besoin ba ou loba linga la paix ou lingi toujours mon toi ça là ou yo ki makambo papa a lobi bien mais zo kana ngo ko c'est inter a ko interpréter linga ngo na yo kango bien alo ba na ki kongo te alo ba na linga la langue ka ka yo loba tous à la mayele ba tata na mama tant que yo pose mayele wana luka pe o influencer monde na yo kobandana mwasi na yo tata na yo mama na yo bato yo bazana control na yo oyo yo za influence pana bango ozomona linga pe o influence bango bakoma lokola yo ba misu bazaka azana mwana moko azana musola ba 12 ans azoko kanana ko deformer ko changer mwana ba ko deformer azoko ko influencer mwana wana tazwa position moko boy mwana nga wote boye bon nga na kipala nga makambo ya te boye alingi na yende ngwana. Usala na yozo sale zani. Tiba ke makambo ebele we shanjaka. Mindele lelo bazwa kumbwa Jezi bacha itambola partu. Mezali kampanye te. Eza kampanye. Basala ki kampanye basali ba filme basali makambo ebele bele ya ndenge na ndenge. Zomon batuba mimi batuba nime loko mongo boye. Siko yozo kanza misho yela gina mkili zani. Kasi zali pe usala pe kampanye ya kumbwa ya simo kimbangu. Osa la campagne ya makambo malamu oye kukumi sa kombo ya simo kimbangu. Se oso mwona ke li kambo boyeza ezo me mako kabwana. Kasi po eno kosa la campagne to la kisa ke oye expose. Campagne no ezaka ya ku expose ma bewana. Na mwana lo bine, ya kao. Yozo ebate, tala nanu video oye. Soki jomba ka sale video, zwa ngoti. Zwa ngo video wana. Sala mwana na yo pe je.
ye azo sala kaka tende ya lobi oh on biso kuna na nkamba to lobi to zongi to balole et jamais loko boy jamais na lingoma na biso za kaboy kasi zo a video na joma ka sala ki sala ka ka je ya ka to fanda papa zana zana ni moto to tala biso mbala o che wana boto tala bino mi bale on mo ni ko mso tanda na baka na yeli kamoya mais yo ka papa fuma long pa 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 ah écoutez le bleu monde moko ce que joma ka se so malo wa pa fuma long al bag botaka ah mo ni aw taba lo bagi bazong sibo o moni aw malembe malembe ale banota la ona misu musu sikoy tang muye pa ko kende azana ba camarade na ye pe o ba yo ke la kaye ya za influent pa na bango ale ndeng wana de virus ya malamu kota parce que bana satana ba travers ndeng wana ba kota virus ya ko lemisa bana nzambe pe bana nzambe pe ba kota virus ya ko tcha siko ba to bazala ko zo ba position moko boye ma comme la doute ma comme ma comme peut trouver un mystique mais dès il bango talelo surtout dans ma campagne cha papa Paul oui puis combien de personnes où va changer ma position ma comme si comment aller le balobi eh Joma ko bazaki na raison hein pas mater batona bazui chance ya koyé ba histoire ba oui si go histoire ba tababi ah nzoka deza la kaboy waouh. Oh, nzokande et salamaka boy. Wow. Si vous t'en voyez que nous avons un peu de l'impact. Parce que c'est bah, si, ma vérité. Vérité, peut-être que mon yango po yokaka, ozwaki vidéo, ou legisi yango boy. Moutouana kona zwa a legisi boy. Mais mingi tu fan dans ton kari ma boko. Ou fan ni boy. Yon t'en a raison, za timide. Ozo banga koloba. Sinon, tu ah, ok. Donc, vous êtes bango, vous allez yomoko, vous comme yomoko. Ma camarade, vous allez quand ça suit pas, vous allez sauter. Les camboys allez, vous allez dire que maman Kingandi, le roi, à chaque pot, on a nakuna yo. Yo, vous allez avoir une position, vous allez contre maman Kingandi. Pour maman Kingandi, vous allez yo, vous comme un sigo yomoko. Vous allez avoir un donc, place sigo, le opé sa priorité, la moussa, papa, c'est moi qui m'bango. Oh, le baki, les camboyo, et quoi qu'on influencer lobby. Na ba décision ya batu boye allez au sacrifier mama ki nganola malgré ayaka l'air nyoso ko kanga osuki yim ta kanga ko basuki ba mèche ala somo na ko planter yim ta tonga la ko ba robe soki ya nini le mesusu yim ta yaka mi soka tonga ba futa ka bien siko moni ke ah le wala boklo la ngai aza mama pasteur kote wana e etulinga makambote oza luputa oza hypocrite. Et bien, les bazons ont besoin de position par rapport à ba lien au bazar dans mon angamboana. Vice versa. Donc, vous avez besoin de l'ukuta. Vous avez besoin de position pour y être clairement. Pour vous, vous avez besoin de l'angamboana zakakuna. Tata moi, si vous avez besoin de zakakuna, si vous avez besoin de moto, moi, l'angamboana, vous avez besoin de la kuna. Vous avez besoin de la classe, vous avez besoin de la billet, vous avez besoin de la. Vous avez besoin de sacrifier tata moi sinabino pour ce monde qui n'a pas quoi à robenga. Vous avez besoin de appel. Vous avez besoin de l'obac qui le bosso. Nan yango a za quoi influencer ma décision. Vous avez besoin. Après au cotala, n'est-ce que nous a freiné boye. N'est-ce que nous avons évolué dans le camozanango. Ma décision n'a yo, et ça basé sur kaka influence ya moutoumoro boye. Oh yo, kekouta, yébine de place à Zali. Yo, si vous avez besoin mais la vérité, c'est parce que vous avez besoin. Bon, ngai, moi, si n'angai, bon, bah, parents, n'y a pas de kuna, bon, ah, la lina, ma rabouté la foyer, n'angai. Vous savez, nan, n'y a pas d'influencer, bah, décision, là. Après, le bilan, global, 26, c'est, kuna, soki, n'engani. Non. Place au télémeli, faut tala, ma lame. Ma kambozo, mon alélo, toba, ma kambounio, c'est ça, ma navine, on l'élo, est-ce que vous contrôlez, pena, autour, n'ayo, on m'a dit qu'aux aronettes. Yo, aux olacs, ça va tout, moussou, misap. Yekuna saliboy, yekuna salibongo yo. Totala malamo, ba décision otala wana ba vina biso. Yeba yango ke oza l'influence ya bana na yo wana fo influence bango na position moko boy. Soko lingi bana na yo, bako la baza la ba gayte. Kotika bango, baza la ba PDT. Soko mouni mwana yo wana, ozo mouni kaka bo ma misapie komi boy. Eh, me kitse ma boko. Tina ye, pa ya joma ka, sa se ba pompage. Ako mape poitrine, ko mape nan boye, so ka zwa wawon la mou bala telemi. So ko mwana, mwana ko mou tambla, so ka linga beta mlinga, hey, ako beta boye. So ko yo, plas o zali, kye kye kye, eh, eh, mbadi, mwana ngo, so ko mouta lo, oh, eh, mwana nengi nan zo salabo. Ale, yo mbala mwako, li kamba golo bezate.
pour la nini au monde qui ah moi na dans la dingue là bon na ebi que batterie na décélère na ça là et kati do suka wana na ebi que bozo kana nous voit ben en tout cas bolimbi c'est parce que batterie yo na pona yo cha wana et décharger je crois bien ça le peut moi tant on l'a déjà tout comme déjà 1h20 10 secondes na banine tout ça là wa malgré vos connaissances Hollande tout ben on continue koloba pour essayer yo zali pe omega ko changer au changer pe ba yo zali changer mo balé na yo changer moi si na yo changer tata na yo maman na yo parce que osana moyen ko salango. OK, bye.